shalom, shalom, bandeko, baolanda biso, awa biso na Kinshasa, tout le monde, bana membre, ça dit tous ici, kamoko, tous ensemble, nzambalola pambola bino, nzambalola soutenir bino, nzambalola longi sabino, nga pasteur Aïcha Ofili, on a chaque jour nanda kunayo, na ka kufungola omisu, na ka kutalisa yo baton, ndeni makamezo le kalelo sur na chaîne na télévision na biso YouTube pasteur Aïcha TV, toujours le bela likambo heure de ténèbres, donc thème na biso ezali heure des ténèbres. Alors, toujours heure des ténèbres, wapi, avant tout bandato, sambela, nzamba bika moi soutenir biso, longisa biso, papa na lola, na temps ya prédication, oyo, mututu a rolandanga, mututu a rozoma koki a rolandanga, nzambe kotika likamne, bon, te kota likamne. Papa zalaba chrétien, zalaba païen, zalaba, oka akotala vidéo, oyo, oya ko s'abonner, ou to oya ko aimer, kota likamne na kombo yesu masia. Amen. Bien aimé, heure de ténèbres, toujours on a katia Luc 22, 53, Bible de ça sautant on est matia wuti na kolangomba. Na ba disciple tant ozo kita. Akuti ba principaux sacrificateurs batin ba kangaye. C'est de là que Jésus Christ le banabiso mais nazala kana na Luc 22, 53. Abi nazala kana bino chaque jour na temple. Na vanda na bino na te ya wana bokangangati. Bo bandai ko zela kaka heure ya puissance ya ténèbres et koka. Alors, et bongi koto zali bien-aimé, oye bake air ya puissance ya ténèbres et ça peut exister, mais ça peut influencer vina. Raison pour laquelle na ba émission nous n'avons ko ba binzamba pesinga procuration. C'est-à-dire pesinga mandat, pesinga pouvoir, na biais à Saint-Esprit, na kombo Jésus-Christ ngai na telema, ngai na bonde la pona yo. Penzambo ya bengaga Jésus-Christ de Nazareth akota likambo na yo alanda likambo na yo parce que problème na wezani ba bonde lipona yo ba sako lipona yo okwei na kati ya prière o telemi na même situation o leli na mawa na kati ya prière o telemi na kati ya situation na e bongo ba ke likambo tout ezaka ne bandi ezaka pe na suka likambo na modele bandela ene ko biso suka nango yango o ya zondima pe o azo tanga makominde to tanga longo o azo yoka vidéo o nzamba lola omona nzamba lola simba likamne katana bibelo bi heure de tema bozela kingai elingi kolobani bien aimé lelo ko za lozana bonne vie o tala vidéo o te o la nanda ko za spirit o tambola na mituka papa za na mbongo mama za na mbongo o enseignement oyo talote o lo bangana za nganyso so ndeba tumusuba na poto ba mindele ba lo baba africain ba sambela pona pasi et apona pasité bango bato basambela kate po bazana pasité mais tant heure de ténèbres ya pandémie betaki batu musu tongoni mindele ba bimi na prince batuka ba ndo lukanzambe po bango basa ba riche bien aimé heure de ténèbres existaka heure de ténèbres lingi kolobake ozalaka obotami na famille wana okoliti na age ozanango nano sali prise de conscience ya combat ya famille na binote mais yebaka ke ko échapper yo te ezali pe olinga te ton wana ekokoka wana ba situation na bango ekotelemela yo parce que Jésus ayebaki musala zo ya kosala azalaka kotambola na bango azalaki kolia na bango mais batikala tamukolo moko te koteleka batelema bakanga bazaki ofinge na musika yana batu bakritika ko na musika o neglijango yana ba effet déjà esala na vie na yo ozo neglijango ozo constater ko za na difficulté à conception so ko bota te mozo neglige na wango o tuvango normal musa zo ba age za na ngona no esala ngolo te ngamo ko na yebi na zo zela mais na lingi na yebi so eloko moko ko zela te pour air de ténèbres tango etelemati mukolo ko yebango mutu muso ko pese prophétie lelo a minimiser prophétie wana akango pe pasteur a lokuta mais on kile oli kamala so ko kisamite ta musulo be ko kisama attention Jésus azolo bango talabano na kata lamentation de Jérémie chapitre 5 verset 7, Balobi. Nos pères ont péché, ils ne sont plus. Et c'est nous qui portons la peine de leur iniquité. Wow! Ba papa na biso ba koko na biso ba sumuka ki ba si ba kufi ba zalité. Ta musu papa na azana bon moina mama na ozo yeba likamba ngote ba sumuka ki. Alobi ba zali susute. Mais biso alobi des esclaves dominent sur nous et personne nous délivre de leurs mains. Nous cherchons notre paix en péril de notre vie devant le paix du désert. Notre peau est brûlante. La Bible se continue et continue. Continue à otina suka. Bano yo famille yo bazala ki bien aimé. Famille yo ba eba ki teke ba koko na bango basala ki likambu.
ezana batamu susu nano ekomeli nango bandi kokufa te nango bandi kokufela te nango bandi kozanga libala te bozala basi kitoko mituka yote na porte al pango lobi oui mais mu koleka koma ke temps ya libala koki de ténèbres telema le bokobala te mu koleka koma na besoin kobota de ténèbres telema le bokobota te bazola balobi to lukali sungi na Egypte veut dire que to lukali sungi pa batu ezana batu musu de lozolanda ngo zana Congo zana Afrique wana poto ozo lukali sungi de ténèbres kale telemelio ozo lukali sungi ozwate po de ténèbres sore telemelio ata lukili sungi pa mutu okoke ne pa mutu lobi pesa ngai kabela ngambongo mutu anda kwa lobi akalobi lobi oya tombo kakimi aswani sota musuli kamu abombe matio nzeto bana kini balobaka parce que nini de ténèbres sa nini etelemelio bato bole balobi biso to péchate papa na biso ba pécha Jésus Christ a péchaté mais le kola li sumu na biso zalaki ale ka bwazonga bo de ténèbres kangaki ekaka bien aimé dans le Seigneur ko ignorer message ote ko ignorer ngati na koti na téléphone na ndaku na wifi na je sais pas na nini na mobile na modem na pa mbate parce que na ye ko yebiso ke de ténèbres ezali bloquer ka batu tala de ténèbres so telemelio ba longo na musalo salelo oti de ténèbres so telemelio o divorcer sans que comprendre que quand on a divorcé ndengeni de ténèbres so telemelio malade ekota na ndaku mbongo ekokota banque à ténèbres parce que de ténèbres yaka yango mukote yaka na banque nango yaka na logiciel nango yaka na ba matériel nango yaka na biloko nango ya mission ba combat oyo ko chokal partout et coincé que non contre mire ba te bele ba ole kana de ténèbres ba éviter de ténèbres telemi loba elongo nanga de ténèbres na longolo na vinanga au nom de Jésus de ténèbres telemi oh tala ndongo longo mboka tala bando kia na porto so salini eloko nyo sala ozolia kitoko ozolia kitoko mais de ténèbres était local ndeko moko balaki ndeko moko sakotaki na ndako mariage mukono enseignant qui message excuse obi comme na zo sanga lobi nana nyonso na bali mbali nana mutuka nana makambu nyonso mobala ke na musala sala accident makole bukani musala juste et ça li prise en charge batambwisa na bamboka ebele bakokite balembi bazo souffrir baozanga ta musuna lipa kolia lelo de ténèbres telemaka ntango moto alinga exécuter baprojet na ye ozalaka soko osali makambo baprojet na yo otie baprojet a exécution c'est-à-dire okokisa yango efo likambo moko ya makasi ya elongola baprojet wana ebwaka yango na mai ozalaka soki osotelema olobi ngai na bande likambo boye il faut likambo wana ekomake esalami te et puis yo moko constate ozalaka na makambo te likambo na kosala na osala ngolobi likambo na kotala de ténèbres telemeli yo bien aimé dans le Seigneur naza na famille mobima na landelaka papa na mama bato mbongo nzoka nde de ténèbres papa na kotelaka mwana na chambre chaque jour aboka kisi mwana so alali atambole mwasi na mobali mais moi na kumisaka papa na biso za mbongo papa na biso sunga biso mukolo papa kufaki de ténèbres telemeli bango abando mona ba mari de nuba bandola te na nzoto abando bali kambo wuchap likambo wuchap tala kaka na tango alinga bala de tango mari de nuba telemi mona mosa zala ki vierge ebi ke na za vierge a se retrouver za déjà des vierges bien aimé de ténèbres tala bato ba olela ba bito comme le kola besta soki de ténèbres comme elio na vie na yo esclave ko dominer yo mutamusala okoma mutamusala na place aux la reine tous à la princesse ce qui de ténèbres comme lieu oh ya yo pour salela et que n'est pas bato mususu o kamwa na bandoki ya quartier na bato bakokota kindoki na vinote ba okota parce que na katia molimo nous a des chrétiens comme c'est maintenant le temps l'ère de la puissance du ténèbre de ténèbres ce que télémi na libota eza terrible batu bako zoate batu bako ningana te parce que de ténèbres coinça ka batu de ténèbres baby saka ba opportunité batu de ténèbres ko sala ko simba ka million ozoka ba million musala ka nango le côté de ténèbres ko sala ke oza mubali oza mukolo yo za ka ba mbongo mokota kota kanu kama bala mbongo sala ka nango pe le côté yo mena ka no kama sanga osomba kama pango sombi le lobi oteki o sala be rere ndena lobaka na musala de ténèbres ko mema oyibe loko kanisa ko yibate ebe bisi vina yo de ténèbres sala ke etindika mutu nyoso ala ke la o mabe constater so bozui likambu na mutu même na famille il faut batu bakene mbangu na la ke la mabe yoko bonga te yoko sala bote ezaka parce que de ténèbres c'est telemelo linge c'est exécuter katina parce que de ténèbres sur telemelo via mutu il faut même otina suka et baka yo sambusa yo bien aimé dans le Seigneur na koti na ndako no pambate de ténèbres ye
Mais nga na ye ko assurer le komoko. Même ceux qui heure des ténèbres, Jésus-Christ azali lumière pour na yo. Jésus-Christ azali lumière pour na yo. Aye pe po akangola yo. Aye pe po alongisa yo. Tala yo kana ye biso le komoko. Toke rapidement ko tanga Bible na Thessaloniciens. Bible zolo banini. Bien-aimés dans le Seigneur, kolemba te tous ensemble. Nazo silisa na yo kalate. Tozo sambela na yo kalate. Tana kata Bible na Thessaloniciens chapitre 2, 2 Thessaloniciens 2 4 à 6. Ma combien zo yebisa biso bon. La ligne to tanga 4 à 6. L'adversaire qui s'élève au-dessus de tout, ce qu'on appelle Dieu ou de ce qu'on adore, jusqu'à s'asseoir dans le temple de Dieu et se proclame lui-même Dieu. Nous, ne vous souvenez pas que je vous disais ces choses lorsque j'étais encore chez vous? Maintenant, vous savez ce qui les retient, afin qu'ils ne paraissent qu'en son temps. C'est-à-dire que des diables, l'adversaire, le mystère de l'iniquité agit. L'adversaire agit, ça a beaucoup plus na ton aïe. Heure de ténèbres et agit ça kana batan na yango. Yango ko constater même que mata Jésus-Christ ne kulusu. Ba lobela ka likambwatan. To lobela 9e heure. To lobela Bible. Lobela 9e heure. Et lobela P 3e heure. Ça dit 12 heures. Na 15 heures. Les heures. Même na Israël. Ezalaka na heure ba mari bato karamai. Ezalaki na heure ba fiancé bato karamai. Na ba heure ba senduba bato karamai. Yango moni Jésus-Christ a kei pene pene. Ya libulu ya mai ya Jacob. Akuti femme samaritaine. Na ba heure wana qui est robasi andumba po yazalaka femme libre zaka moi sandumba. Monde spirituel est tambola kanaba air. Monde spirituel est salaka ba makam par rapport à ba air. Nazo yebisa oneka kotala ka 6h fois la ke musala 12h6. Monde de ténèbres siko ya monde de ténèbres frappe ka pe réduit ça ka bato à 0. Oza mukolo oza na mayele vina yo kiti à 0. Oza mukolo on a kata le panga famille bazo sambu so po vino kiti à 0 parce que air de ténèbres est télémelio. Nazo bonde na yo ndeko benga. Olongo qui a poto ça l'appelle le côté monde des ténèbres et télémédio. Talaba non de bazolela. Nakata lamentation. Balobi nzambe. Même ba esclave comme ko dominer na biso. Bato bana ko pesa lipa lelo ba comme ko kabelo lipa. Bato tang yo koma na poto. Oh yo salisa lelo ba comme po pesa lelo ka ko lia fa loba. Bato bo bana bango nzela bango ba comme na bana combien? Bato baluka vina bango nzela moko banda ba faire na bango bo banda ba grand commerce lelo ba soma mapango batonga yo komi okuzana nini komi na combien parce que heure de ténèbres était le milieu ozo tombola mutu heure de ténèbres ozo kunda yo ozo tombola mutu heure de ténèbres ozo kunda yo ozo tombola mutu singa loketo heure de ténèbres ezana ba singa kangaka bato e kangaka bato singa na kingo e kangaka singa na loketo pe na makolo na kingo parce que oza esclave na loketo parce que vous dépendre na bango na lokolo parce que marche na yo destiné na yo e koko na sukate onya na mola ya singa yo koko koma na santé obandaka na 1 na 10 okiti na 0 marche en arrière bateka libota na bino bozala bato mbongo bokoma esclave yango moni noko Esther azo Esther tellement noki ke baba si bateki libota bien aimé dans le Seigneur er a ténèbres telemi yo petelema na yambaka chaque jour na WhatsApp numéro na biso ya WhatsApp wana moni eza plus 243 9 98 93 82 35 na yambaka chaque jour na WhatsApp na ngai mais sauf samedi et dimanche na yambaka te le quoi toza na ba culte te na zo yambana mardi et jeudi mais ceux qui ba culte za na banda ko yambana 8h ou 9h 15h na kati pour préparer culte ya poko et ensuite kozongela na 21h batu muso mona na zo zote mama so na bengi na zote alembi atiki soko zwinga iti sala message sala audio koma likambo to loba likambo na message tant to kota pona ko vérifier to kotala kana yo ko pousser biso pe to benga auto contacter yo ko bipo tiko zelanga na benga yo ndo za malade lukamunganga nzamba pese procuration na nzela ya Saint-Esprit nazo bondela nzambe nanga heure de ténèbres elonga yo te heure de ténèbres baka yo ne kulusute pe heure de ténèbres se exécuter te kota na prise de conscience kota la bolamo ozo mona lelo te mais mona lobi banda ko bunda bitumba lelo polo boza la molongi tikanzamba la pambola yo nazo bondela pona yo Éternel Dieu des armées, Père de bonté, na pambolio,
bikisa bandeko nyonso o ba heure de ténèbres komeli bango bakotisa mikanda na musala esimbaka te babemka na bango na misala baza na poto baza na Afrique na Amérique na Océanie bazovivre na bacondition ya pasi o nzamba lola bikamwa bavaleur o bazalaka nango satana na heure de ténèbres ya puissance na yakitisi bango nzambe na puissance ya kwa batomama bamata na pamboli o Jésus na kombo na Yesu Masiya. Merci papa na pamboli mama Diana Suka na pamboli Fani Makala leki nanga na pamboli Yasmin Nyang na pamboli Pati Maisha Park mamo ya botanga nzamba lola apambola yo tika bola mo nzambe accompagné bana nyonso ya évangélique chrétien à monde entier et na pamboli merveille na pamboli merveille mosengo mwana nga na pamboli pe grand seka na pamboli pe maran seka bana nanga o bazo travailler nangai tika équipe bozangi lo côté bitumba na bino ko ya nzambe nanga telema na kombo ya Yesu Masiya to bondeli boye amen.